Mbote na bino bandeko, eza wanga mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Ezwi natelemi lisusu liboso na bino baamoureuse ya bahistoire vraie, baamoureuse ya kolamba, baamoureuse ya baconseil. Bolanda, nasengi na bino kaka bokotakota na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo TV, bomi abonner, bolike yango. Lelo tozali na histoire moko ya vrai, histoire vrai mpenza, histoire vrai moko na kati ya moto atindaki yango na à partir ya Hollande. Nde nazwaki lisolo wana, abengaki ngai, apesi ngai lisolo wana, mais nano akomi na suka makambo yango te. Azosenga conseil na bato oyo bakolanda ngai, batia na comment nini akoki kosala. Toza na famille moko boye. Famille wana eza ete famille ya mundele. Mundele abalanaki na motu mwindu, nde babotaki mwana wana. Mwana wana sikoyo akobala na mwasi moko boye ya motetela. Baza sikoyo wapi? Na Hollande. Liso wana abi epesaki mpasi ti lelo azokoka te. Mama na ye, papa oyo, likambo papa na asala, papa na azalaki mundele. Ntango bazalaki na Afrique, bazalaki na mboka moko, soki bamboka babi soki na Chikapa kuna. Papa bango baza mindele, bakota kala na Afrique, baya koluka vie. Aye kokutana na mwasi, mama na azalaki moluba, babalani, baboti ye garçon wana, baboti bana misato ya liboso, bana misato ya basi ya liboso. Ye garçon wana nde azalaki ya minei mobali. Garçon wana soki akokutana na mwasi moko motetela, baye kobalana. Mais boyoka likambo ya somo, eloko ni garçon wana azoregretter, ezopesa epasi, abi akoki ata komiboma. Papa na ye azwi na kati ya bayaya ne misato, akomobima na ya ne oyo ya mibale. Babimi, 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 babimi. Mokolo mosusu kaka, Nzambe alalaka te, baye kokanga bango. Kokanga bango, yani alobi ke ekomi trop tard, ata bokanga lelo, nga lelo nakomi na zemi ya papa. Mama alobi kie ozwi zemi ya papa na yo. Bazotuna mpe papa. Papa abi oui, tozalaki kovivre na mwa depuis ka. Mama na ye alobi wana kindoki. Mama na abimi, alobi natikeli libala, natikeli libala. Mwana si azwi zemi ya papa, akobenga pa mwana bakobota, akobenga papa na nani? Bango bandeko na bango, mwana akobenga bango banani? Point d'interrogation. Esalaki trouble na kati ya famille. Bino mo boyebi Baluba ndenge ezalaka, bacibinji. Famille ya Baluba babengani, babengani, faut bakutana na mopapa na mondele ye kosala buzoba. Tant que papa wana awumela na mama, babota bana 4 mobimba, bana 4. Soki ande azozwa mwana ya mbele, soki ezalaki mpe kisi, soki mpe kindoki, point d'interrogation. Baye wana mondele atomboki, abi moto ezala soki asalaki yango na nkote ye, azalaki déjà amoureuse ya mwana na ye. Na biso bino, libala epanzani. Mama akenda, famille eloba eloko te. Mama akenda, famille epanzana. Oyo baleki, bandeko ne misusu wana basi bakenda na mama na bango, batikeli mama bango. Abi yo mwana oyo nga na boti, lelo ondimi kotikala libala na papa na yo, papa na apesi ozemi, otikali, totikeli yo libala. Mama bafandi ti baboti bana, baboti mwana liboso na papa na ye. Mama, bolingo ezomata kaka. Eza ti soki bakangaki mwana elamba mwindu na elongi, alobi bolingo ezomata ti akomi na zemi ya mibale. Ça ne va pas, papa azocontinuer kaka na mwana. Babengi bapapa Baluba, bachef coutumier bazalaki wana, kobenga bango mwana. Ntango babengaka kaka bato, nde mwana azalaka déjà na zemi. Abi ata so bozobanga, nakomi na zemi ya papa mibale, nasala nini? Nayebi sikoyo na kokende te. Papa asi apesi ngai zemi, naboti mwana liboso, ya mibale nayebi nde nakosala te. Babi te, oyo na mboka na biso ekosalama te. Mama no aza Moluba, eza Cibindi. Mama depuis akenda, mama akenda, bamosusu ya basi wana, soki azoteka, soki azalaki koteka bambisi na ye wana, bamakayabu, soki ateki te, mpasi na mpasi ya okóma. Bandeko nde bakomi kosimbaka ye, bandeko nde mosusu bazwaki mwa moye, bakomi kosalisa mama. Ezalaki pasi pasi. Mama atikali tala moke, bazwela mbanda moto mosusu, mais mwana te basangisi makila. Basalaki effort nyonso bakokaki te. Ye siko mwana mobali apesaki lisolo na parti ya Hollande, ababike ye akoki kosinya, akende koboma papa na ye, akende kotumba papa ne mpenza mabunduki, aboma ye, aboma na leki na ye, aboma na bana baboti. Mpo na mokili bakobenga bango banani? Bana bakobenga papa na nani? Bakobenga mama na bango nani? Mpo eza eloko moko kindoki. De garçon apesi conseil, opesi conseil asala nini? Mpo ti lelo bolingo wana ezocontinuer. Mama, ti lelo libala ezalaka te. Bakutana jamais, basala ata 3 ans, 4 ans, naloba bakutanaka na papa na ye te, bakutanaka na fille na ye te. Ayoka sanke abota, azobota kaka ndenge bazokontinue bolingo na bango boye. Garçon alobi: napesa lisolo oyo, bino bosunga baamoureuse ya bahistoire vrai, bosunga, bopesa conseil nini akoki kosala. Ye azodeside kaka ifo akende na bunduki aboma. Soki bopesi ngai baconseil oyo ngai nakopesa ye, nde nakobenga garçon wana, nayebisi mpo ye mpe akolanda awa na kocheke, alanda yo kaka baconseil. Motema ne ezala butu ntongo, alamuki ntongo, mpo famille bango eza déjà détruit. Il faut kaka nde koboma papa ne na masasi. Ndabo ngai mpe koboma eza mabe, eza mabe. Aboma yaya na ye, aboma bana wana, aboma papa wana. Amipesa kaka na Nzambe, asambela, apesa bapaster oyo ya solosolo basambelelaka na ye, solution ekomonana. Kokende mpe kozonga nsima, mwana yango azokontinue akomi na papa na bana misato, bazokontinue kobota, bolingo ezomata. Bino bato ya mayele, bino bato boza na sagesse, topesa garçon na mayele nini? Garçon se décide, alobi fois aboma. Koboma mpe eza mabe. Aboma yaya na ye, aboma papa na ye, aboma bana misato na papa na ye aboti na bango. Histoire fin yango wana. Bopesanga mayele, bopesa baconseil na bino te, bakosalisa garçon wana, tosunga garçon wana. Bambote na bino, napesi mbote na Nadine Bola, Papi Bola, napesi mbote na bato nyonso, famille na ngai Shembo mobima, napesi bino mbote. Oyo mpe aza na histoire vrai, apesi histoire, tokobeta. Bokoti na 0061 470 427 197, bokozwa nga nde bamisusu bazozwa nga. Bopesa bahistoire na bino. Ok, mbote na bino nyonso, bandeko na nga nyonso, bye. Bopesa suite normale, pesi bino merci.